sommes avec Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise. D'abord, je dis merci beaucoup à le boss Ricky Di Benzi une opportunité au PCBiso Pena Molonga Ninayo. Maman Jolie Di Benzi, Balobi, Bazobenga Mikolo, la pomme verte, Maman Ngouli. Tout ça, on a commune, il y a Kalam aussi précisément, on a Matongé, na couloir Madiakoko, vraiment. Toye na kati ya festival Papa Wemba ozali ko battre plein nango na ville province de Kinshasa. Vraiment bandeko bazali ko na biso de partout dans le monde, na Canada Henri Modogolongo azali vraiment branché na Congo Millennium pe na kati ya États-Unis mufili ko États-Unis Miguel Mafolo. Veut dire na kati ya couloir Madiakoko ba concert zali ko betama tomoni deux podiums de deux côtés na gauche pe na droite. Yango tolobi que vraiment merci beaucoup na ba organisateur oyo ma basali organisation oyo pona déjà Papa Wemba vraiment du jamais vu les autres Likolo. Il faut honorer vraiment l'artiste na biso batiki biso boye. Vraiment deux podiums Nasir bozo mona na mupanzi kuna vraiment vous avez un podium moko. Donc vraiment bana monde entier vraiment Papa Wemba vraiment a été honoré vraiment à partir à le 21 festival oyo bandaki et en plus tozo kende kaka balobi vraiment ça fin du mois. Bana poto bazali kotuna vraiment bon vraiment nani ambiance ça awa na kati ya couloir Madiakoko tomoni couche toute la population zali ko ya awa vraiment Papa Wemba a été aimé. Je pense batu ya poto batu ya Diblin parce que balobi mikolo oyo masoleza na kati ya Diblin pe nazo senga na ba cher internet nyonso o balandaka Congo Millennium vraiment balobi ke ngoma business pe ici eye soko za na besoin tinda mwana na yo tonde konao akende kotanga na Russie vraiment veuillez contacter Peggy Titan pe masolo ya coupe du monde avec ngoma business vraiment tokozala mobile. Je pense que na solo la peine concert autre na kutane na kati ya festival Papa Wemba on a kopesa ye mbote. Bonsoir Kati. Bonsoir Peggy Titan. Na moni yo awa ozana na kati ya festival Papa Wemba. Na moni yo ko sala ni yebsa no ba cher internet bato bazo na biso partout dans le monde. Bon, mbote na bino bolanda biso ming musala. Eza musala o meminga pona ba journaliste sur internet na o bazo sala. Bazo sala vomelo au moins malam po ba o bazana ba poto balanda ba mona ndenge bazo le Papa Wemba na honneur nyonso na pesi mbote na ba organisateur ba o ba organiser eloko donc zamba pambola bino po o eza deuxième édition na ebike troisième exercice koleka o lo na ngana lo bakaka yango wana et merci na yo pe sous na monde bino ça merci. Est-ce que vous pouvez moi un message par rapport il y a 2 ans il y a Papa Wemba et Balobi nous sommes au Nécropole. Est-ce que cette année 2 ans Papa Wemba est-ce que c'est un peu différent na premier anniversaire et le roni au moni de nouveau oh c'est Pélicie au Makasi pour honorer encore Papa Wemba avec 2 podiums na couloir Madiakoko. Bon, premièrement, le quoi le bosso c'est pel singande ba osale les monuments. Et le quoi le bosso formé c'est pel singapé c'est pel sous na bana matonge ne ba osale les monuments wana ya libo deuxième édition et l'équipe ya libo c'est ça qui local net mais na moni opena ba considérant ba porter au cœur donc et ça lui plaisir il y a trop bâti des podiums. Donc, so, quand tu m'as senti que oui, papa, s'il a été azali, donc, azali vraiment, il compte Yamboka. Donc, tout le papa, qui m'a l'hôpital au coup dans la nécropole, après nécropole, les musiciens, oh, bah, l'union, ça va s'attendre, et peut-être dans le bâti, peut-être les astuces, Merci beaucoup Katia Voka. Je pense que je dis merci beaucoup à Eli Mananga, mon candidat numérique. Na Katia il y a Diblin wana azali kolananga na bosanité Papi Moussodi balobi mon parrain oya Iguet na Katia Diblin et le boss Eli Mananga balobi que yone mutozama na makamu na Katia numérique. Je pense que vous avez vu réaction. Il y a un concert na biso Katia Voka. Je pense que tous continuer vraiment balobi que na Congo Millennium vraiment ne les avait pas pour actualité nous sont en intégralité surtout na Katia il y a na Kati ya awa na Congo Millennium et surtout na Kati ya awa netoza awa na Kati ya Matonge vraiment na commune ya Kalamu et je pense que tozo continuer vraiment ndenge tozo sillonner Kati na Kati ya Matonge awa na couloir Madiakoko pour na honorer Papa Wemba. D'abord je dis merci beaucoup. Balobi bon comprendre ambiance ezali na couloir Madiakoko vraiment ambiance ezali chaleureux parce que vraiment tozo mona bato bazali ko uta na ba commune nyonso ya ville province ya Kinshasa o bae vraiment pour na honorer 2 ans Papa Wemba. D'abord je vais dire bonsoir na ndeko nanga. Bonsoir. Bonsoir. Comment on Jean Chombo. Voilà ça que je vis. La papa nanga. La village. Et ça Papa Wemba ezwa wapi? Ngai. Papa Wemba yo. Toi ça Papa Wemba village bazali awa. On village ba fanda awa. Bala ne kumani ne balela ye. Toi la kuma banda semaine to sili. Toi le lundi to la villageois. Si semaine ya to l'année.
Hervé Koumani tolela ye ndenga bien. Merci beaucoup à Bachar Internaute. Bonsoir. Bonsoir papa. Liwe papa Wemba ezo ndenge ni. O wana za lokola konda biso na Matonge. Biso za ba la village Molokai ba vrai villageois. Biso lo pongo za lokola ma ba vrai villageois Molokai. Donc loko papa to ko ke biso to ba la Matonge no tout. To kutani awa to za awa jo biso ba la Matonge. To vandi po do sa le loko. Bon moni vraiment awa. Ambiance ezali kolekana tomoni lelo papa Wemba azalaki artiste et musicien ope awa na kati ya commune ya Kalamu. Sali Makambu. Bonsoir. Bonsoir papa journaliste. Tomoni olati ba biloko oyo mto sali yango. Ngai mutu na sali yango. Sali yango na matière nini? Eza transparentiel, scotch na papier et velveste. Oteka ngo combien? Bon ouais, ça c'est que nga a na prix fixité. Et donc, 5 000, 6 000, 4 000, 2 000, donc on a plus fixé. Tout le monde a une photo. Est-ce qu'ils ont imprimé? Imprimé qui a une photo parce qu'avec ces matières au salaire, dans les gamins, on a mouton l'examen. Bateau bazar partout dans le monde. Missou bago dans la poste ça. Pas ça la paix ba commande ya papa Wemba. Ba chapeau ou na comme papa Wemba. Bah faut comprendre que na Kinshasa, tout dans bateau mayele. Botala vraiment. Botala vraiment artiste na biso tozana awa. Artiste vraiment biloko saleli papa Wemba. Oya lobi obi eza matière nini? Na salle on a transparentiel, eza plastique, na jus papier et velveste na ba scotch. Ndena kati yo so mona eza coupé collé. Eza te go machine te sali maboko. O machine sali eza photo. Na kena labo photo ba imprimer ba photo, na bimisi mbongo na ngai na bimisi ba photo. Le reste nga mona sala na maboko. Eza machine te ngai. Ezote kama pe ozote kango. Témoignage ezaka na tala na mito bato mususu apart awa tambola kobanda kanda tina oshwe kende su tina chikapa komona bato na mito balati ba chapeau et puis lobi soko koyo komona ngo partout na mito bato. OK. Est-ce que message ni européen na bato balando partout dans le monde parce que au sali ezaki ozole l'artiste par rapport à ba œuvre na yo po sali ba œuvre ozola ki sabatu ke papa Mbaza qui vraiment un artiste et musicien légendaire. Est-ce que message ni européen na bato balando partout dans le monde? OK, merci. Message c'est ça que l'artiste ne meurt jamais. Quand les artistes ont la vie beaucoup, les ndenge na ngaba artiste na sali ba chapeau. Message c'est ça que non. Ngai personnellement, nazo bimisa mbongo na ngai. Abimisa mbongo na ngai pona sala ba œuvre oyo. Nazo luka soutien. Na 3e anniversaire à Liwa vie beaucoup. Na linga soutien zala. Faut pas mon ngai ba yaka na kandaka na village Molokai. OK, je pense que je vis, il y a aussi des gens qui sont ici. Il faut pas comprendre, Oza Congo Millennium, je vais essayer parce que Oza Nakatia Couloir Madiakoko, je vis mon grand frère qui est là. Je pense qu'il y a un couloir Madiakoko Pambate, Ayuga Gibeli Solo. Je vais dire bonsoir papa. Bonsoir monsieur. Est-ce que ça comme on a partout dans le monde, na Canada, na États-Unis, tout. Babiyo kana komona avant de tourner. Comment on a caché Kachama. Caché Kachamoza Moulouba. Na tatou vraiment 100%. Comment on s'est retrouvé à la couleur Madiakoko? Oyeko se détendre ou Oyoka qui paie une nouvelle il y a 2 ans papa Wemba organisation un festival. Na yoka qui 2 ans papa Wemba yango to ko va na couloir awa. To lekisa moi tamukia. Oza pe mona matonge to oza mona commune. Te ngana mona matonge te na mona bumbu. Na ende matonge ka ko lekisa moi tamukia. Est-ce que vous avez un souvenir ton nzembo moko ya papa Mbolinga ki mingo ko pesa so titre ou bien Oyemba? Bon, Koyemba za moi pas si mais ba titre za moi ebele. Vous avez un titre nini oyo papa Kachama alinga mingi? Bon, ils allaient ba 10e commandement. Alinga ngope mingi. Baka ko kolobo na linga ngope mingi. Moi ba titre na ebi yangwana. Sango wana ya papa Wemba tango ya ko zoka ezoka yo. Bon, ezoka na terrain peste coopéra na limité na 13e mairie. Na kamwa na zala ku te tourner dans no mona ngolo la blague mais na ko mona ngo eza réalité. OK. Merci beaucoup Papa Kachama. Je pense que bateau bazar dans le monde monio. Je pense que tu vas profiter parce que dans la carte couloir Madiakoko, balobi que vraiment na pona papa Wemba mutako yiko boya akoboya mutute. Tout le monde peut maman bazar koteka awa parce que il faut que le bango festival papa Wemba ezali vraiment kosangisa tous les 24 communes il y a ville province de Kinshasa. Nenge bomoni vraiment awa. Il y a l'ambiance vraiment, il faut dire, dans le monde entier. Donc, Balobi, Eli Mananga, Babi Mokonza numérique, Ozaï Kolandangai,
balobi ke bandeko vraiment il faut comprendre ah ils couloir Madia Koko. Bonsoir papa. Bonsoir. Vous avez mon matonge. Awa ngana mona matonge na vena jolo. Siko sango ya papa Wemba tango yaka lelo 2 ans anniversaire na ye. Au moni non deuxième anniversaire au moni yango ndenge ni ba honorer papa Wemba avec 2 podiums na kasi ya commune na matonge. Na milieu donc ils appellent le Lobamingité parce que totalement par rapport on aime sur les canaux les lots donc GDG donc j'ai quitté au fort donc papa m'a bien tout ça on aurait peine na ba image moko boy donc na éviter ça na ko bandeni donc image bena quitté ko pena fort souvenir ni ozala ngo pona papa Wemba étant que moi na matonge na ba souvenir rebelle na ba souvenir rebelle à l'époque là tant que bana mike total ba film la vie est belle banini donc tout le monde a image à papa Wemba donc tika biso na ba image moko lelo yo de se retrouver dans la vie que vous êtes responsable dans la qualité de moni aux mariés est-ce que naba nzembo papa Wemba beta est-ce que ko tangela biso titre ton nzembo ya papa Wemba oyo lingaki mingi ko yemba ta nzembo ya papa Wemba naba nzembo pena nzembo oyo lingaki mingi pona opesa plaisir kaka nzembo oyo nalingaka mingi nzembo moko boyo oyemba ya Miriam est-ce que oyemba ngo muke ya amour mwana ya mama ngalo kola yo ndeko ndenge moko motemesi bamaloba mosala se kokolisa ya mura bolingo makile kotambolanga na nzoto be bolingo koyengayenga na motema kokabolaka moto kaka na liwa nakufi nano. Merci beaucoup oza chanteur na moni mage oyembi kitoko donc message ni ko pesa na bato baola na biso partout dans le monde o toza na kati ya couloir Madia Koko message ni ko pesa pona ndenge ba honorer 2 ans ya papa Wemba o eza vraiment le loto bato pesa ngwa merci message déjà juste mais que non papa Wemba za moto to bossa na tête donc image na ye il faut ça la mettre fois tout le temps donc image na ye to bossa na ngote donc il fait ça la kaka poto honorer image ya papa Wemba na banenyo surtout oya kufa to ko se rappeler rango on les ala kaka malamu donc c'est ça. Merci beaucoup King George balobi King George il est vraiment Azawana ma partout balobi King George babi le sultan il y a Dublin azali wana vraiment balobi il faut vraiment qu'on comprendre Peggy Titon il est parmi vraiment les journalistes au mingi bazali ko kota vraiment la source surtout à tozali ko honorer toujours papa Wemba babi merci beaucoup à toi maman Jolie di Benzi ozali ko landanga vraiment na mikili ya poto si précisément na kati ya Irlande balobi batonyo so bolingi vraiment botina bana to bande ko na Kinshasa boya na ngoma business je dis merci beaucoup à toi mon papa Henri Modogolongo depuis Canada et en plus on a ma chaîne internet de Sabalingaka site kitoko oyo Congo Millennium balobi yango vraiment ezana kati ya makambu donc je dis merci beaucoup à toi balobi Azam Moustapha ko bangé motema ligne ko bangé comme balobi que papa Wemba pe azaki saper parce que le lobé va saper parce qu'il si matin pour comprendre que religion qui tendi yango ne mutu et popisa li sou papa Wemba déjà je suis avec mes 2 confrères au bazali vraiment bato bilama bato ateni je pense que recevoir bango par rapport ya makambo vraiment ezali ko salema awa na kati bomoni ambiance ezali vraiment chaleureux na kati ya commune ya Kalamu déjà je dis bonsoir à mon frère Azan Loboko ya moi si comme nani ouais nga comme nga Pierrot le Blanc japonais léopard et sika makamba forme vandi ozomona o Pierrot le Blanc omoni ndenge nini lelo papa Wemba 2 podiums na kasa commune ya Matonge lelo festival papa Wemba ba émotion na yo to ba mémoire na yo par rapport à papa Wemba étant que papa Wemba zaki mutu na bino fo koloba papa Wemba lingaki bilamba trop eloko ni oyena ngo ya sika pona ko honorer sous papa Wemba na kati ya couloir Madia Koko ya liboso ezali na nezo pesa nga esengo ya mibale za pasi poto perdre na ya motu ya na mboka oyo un artiste papa Wemba ça ne fait du mal jusqu'au cœur mais mais baby singa pe que vous appelez comédien n'habite sur na cause jamais je suis pas comédien moi je suis japonais de léopard est-ce que on bete la biso présentation ouais vraiment bana poto na sir bolinga raboye Henri Modogolongo vraiment babi présenter papa m'a qui présenter présentez votre griffe na moni déjà oui to peut s'appeler de Waza Mupanzi parce que bato biso ba boulonde oza comédien mais ba sentir oui eza griffe ya solo oui l'accès côté ouais l'accès côté maladie présenté papa Wemba to reçoit peine ndeko awa bonjour bonsoir mais avant na présentez-vous ouais banakini présentez-vous
binomo bomo na ba pièce na scène na Weston ya Timberland. Griffe collection. Griffe Jardin tomate na lingala na français ba benga ngo Weston. Osko da ba nouvelle collection Timberland na Weston ba sangani ba nouvelle collection. Ah nana ba disquarat mbacha disquarat elemba liwa ndeka tole la papa wemba. Sagi bino bana kini masolo ya forme bana matonge babi ici c'est matonge. Balobi a eza centre ville yango moni tole la papa kana forme. Forme on a beti na otambola pe na 1 Timothée 6:8. 1 Timothée 6:8 lobi na biso soki tozi bilamba na biloko kolia koki pona biso. Pona biso ba saper et koki pona biso na 1 Timothée 6:8 o toza na Bible fungola yango bana Paris, bana Londres, bana Canada, fungola 1 Timothée 6:8. Timothée zo ba biso tozi bilamba na biloko kolia koki pona biso. Pona kokima batata so misu yango moni lelo bele ba komi kolia ba nie po ba so mbongo. Et belé bazo kota ba courti joie po ba koma na ba camion. Camion en français c'est cercueil roulant forme c'est ici religion qui tendi comme catholique comme protestant comme bima. Balobi eza ba pièce on a bête eza ba loufoate eza la morote eza wentali bulute eza lo ate ba pièce on a bête eza direct mikili mading Italia. Babi on a ba versus. Merci beaucoup mon frère. Merci beaucoup à Les Lengelo balobi l'entrepreneur ya Bundes. Babi toza na couleur madako il faut comprendre vraiment. Merci beaucoup à le boss Ricky du Benzi parce que balobi Congo Millennium ici on travaille ici vraiment il y a un travail professionnalisme parce que besoin mon ndenge ni toza na kasa matonge bato bazali vraiment ko benga biso mais tozali ko avancer parce que le lope tozo linga to sope moi ba concert bino bana poto bana le monde entier bolinga vraiment mingi ko mona ba exclusivité o ezali ko leka na kati ya ville province ya Kinshasa. Merci beaucoup en assistance à kati ya Voka. Zala calme. Oza mabela papa mabo pona bino moko to tsaka liboko likolo biso to tsaka maboko likolo papa asala kiwa go sala na minute o to sangani awa esika azoyoka esembo esika azali donc to tombola liboko likolo biso za pona papa wemba pona papa wemba balumuna yo merci, tous les temps. Music. Nabaninga bayengo kasinga nazanga bandeko kona nini nzambo salanga iboye kona nini nzambo salanga iboye bata mokili ninyo nangayo bafingaka balobaka nazanga para boni yesi na ndoto place colonel Jagger Azali, na bazulu ya matoke, va se retrouver, Manu Chaka, ah ouais. Talanga imwana mawa, tadie lelo yo, boya maninga ina yei, bulana mo ine baninga, nanga, bulana mo ine baninga, nanga. Bata mokili ninyo mangayo bafingaka balobaka nazanga para boni yesinando
soki ekosuwa na lokolo sunga se olokola oyo pema napemi seigneur ya desame oyo oteka mayoka kolela mwana mwasi eko yazali azwende bonini bolingo bababa yetasite na boya liboso te babedezatala kotuna Salaka kobenga na shusha bikuku Wasa Yasekena Boya